Mbote na yo na mutineso oyo azolanda biso na minute oyo. Bambote tellement ebele na bafai na ngai nyonso pe na babone na ngai nyonso. Oyo bazali depuis na Congo central pe kuna na Mwanda pe na Ngula na Afrique du Sud pe awa la Kinshasa. Bambote tellement ebele. Yo mutuza la posa basalela yo promotion pe publicité ya marketing na yo ya service na yo ya maison pe ya location ya studio na yo. Benga toujours biso na ba numéro oyo naza kopesa 082 94 190 17 na suka. Yo soki obengi yo kozwa biso. Tela yo za moyibi yo kangami na mboka na biso mwana mwasi ayibaka te. Na moni yo ozali mutu ya libabe. Yo ndo memeli biso libabe na mboka oyo. Yo zela lelo ifo babeta yo. Yo fosa nkuba. Tala biso awa na tiangu bayibaka lisusu te. Biso awa na tiangu kuluna ezaka lisusu te. Yo lingi oyo na biso kuluna. Yo lingi okoba moyibi awa na tiangu tala. Bakoboma yo. Yo yebi te honorable ya Gabonais ya bagabonais ya pekisi kuluna na kimoyibi awa. Otuna kite tala. Tiangu zoe na village ofo kotuna kaye. Tala ndenge bakangi yo likwa kimoyibi. Yo mwana mwasi yo lingi kimoyibi tala botika yeko aza moyibi chayibi na yete. Tala otokotela ye. Oza mobali na yango kotela ye tala. Bakobeta ye babeti na ye batumbi bino moto. Bakotumba yo moto tika ye akende. Le salaire du péché c'est la mort. Ye ayibi tika ete afuta na lifuti na ye tala. Okende te pardon bakoya kobeta yo bakobeta yo. Tala yaka tozonga na biso tokende. Po yenda zawa na nde bakende na ye bongo bazotumba ye moto. Yo yebi te mikolo opération likofi esongi. Commandant Doris Baonzo